pero y camón a la ella no cocha y camón a la ella va pero tú no te y qué cosa la ella aquí no cotuna yo la ella con Luca yo espera mamá na edición masía na roboni era camón y querequía yo toco tú la ella toco tú la ella la edina mopono na mopono kuna lo cual pe bache cubre modo bache ibiso toco te cate o te la gani Nateka gani? Ozoka mapa na kulazeni? Nako teka bebole. Bore nini ozoka na pareye? Telefone, radio. Bore nini precise bien. Tala. Teka na yo yoka na nobi tekos. Teka na yo mabele. Teka na yo mungwa. Meko teka bore te. Nateka kabore. Bore nini? Bore tuli masine te. Pe masine se baby mbongo eko jama te. Mwa masala te. Un zembele fali pour la carotte. Nobo zembele.
Merci danseuse. Merci danseuse. Doris, yo. Cocose yo. Yo mi que cocose. Mongo yo. Bambembe ya liawa. Est-ce que bambembe ya liawa? Passe au mongo. Itokia. Itokia. Voilà. Itokia. Mais battez à générique tu es le bishop Frank Ilanga ou bien le comme six. DJ, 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 oh, ton dîner est fait qu'il en a. Maître de votre maître. DJ, DJ, Itokia. Itokia, les yeux, les yeux, quand même. Générique était, tu es la mission frère qu'il en a ou bien jonction. Pour la monnaie, pour les armes, et le roquette, au moins, Oui, quand même. T'entends, rime. Yeah.